Aye mama oyo ayebi kofana na bana mama malamu tala evandeli na ye mwasi ya kotema pembe maboko pembe la reine Nzinga mama ayebi kosolola balobi to s'abonner biso nyonso na kati ya chaîne na biso soki o raté etali yo o na yokaki te o na monaki te tala ye wana mama kitoko evandeli malamu la reine Nzinga. Bah fidèle à la Reine Nzinga TV, bah fidèle à la Reine Nzinga TV, bah mbote hein, ouais, bah mbote pas bozali, et ça bongo abino la Reine Nzinga, moi c'est ma casse moulier vencedora, moi c'est longa bitumba, ouais, moi c'est ma casse à tombola ma bende, ouais, bomoni, moi c'est ma casse, oya ebi koluka, moi c'est ma casse, oya dépendant la poche à mobilité. Moi c'est ma casse. Oh bakosa ka epa mibali te. Moi c'est ma casse. Oh ya yebi ka la muki na tongo ake musala ake kuluka lipa bana. Après ake aye ko sala sport ake miki mbamba même na banzela ake tambola kota banzete kota ba mai. Ouais. Yanga benga basi makasi. Mibana makasi pe ba oba yebi ko luka ba yebi ko kipe basi oba tsaka basi ne sikala bango mibana baskonde yango to oboya ko mibana basko ba olembisa bat na vie basi msuba ko movana bango moko ba oboko la bana mais za pe réseau te mama ko vana yo moko te zana mutu no pembeni ozala bien okoma ngebunge bondo seka ko za yo moko te mais libale yakata kolinga te kutana mobali ka lelo abala yo non bon fana na ta moi 3 ans eza bien presete ba okata msoza yo moko me yo moko te presete ata 3 ans boboti déjà wana bana yo pena no boti te koza no presete ata na 50 ans ye bana no mobali yango ata 3 ans c'est ma bobalani papa pe lokola on a le besoin pareil et ça ka pona biso maté. Et ça va papa. La Reine Nzinga sport, hein, moni, sans maquillage. Aya ça sport. C'est ça bon. Bah, si tu as un conseil, non peut savoir que moi conseil ok. Bah maman nga, on a peut savoir maman, ya moi peut on savoir papa pareil. Bah, voilà na mouiller vencedor. Bon ça la ka o motema na bino ezotinda. Bosala ka eloko oyo ya mutu te yo zolanda bato osala eloko moko boye oyo kaka mutu alobi boye mbala moko mpo tiki olingi soki osala eloko ozosala te bato ya mitema mabe baza na bareseau sociaux bakolembisa yo meme otekaka makala mwasi kitoko botekaka makala mpo anini meme osalaka nini yo mosala tolobaka konetoye misala neti ya putse obiso benga putse misala oya kopangusa wana batoilette banini eza na bato mosusu baya kodécourage bato ta mosusu bato mosusu basalaka wana baklasi po bazwa mbongo na ye mais yo ozoya na internet oyaka koloba bilobaloba eza kitoko te tolandaka vraimen bato te tosala kaka eloko oyo omoni ke eza malamu mpona yo sala eloko omoni eza malamu mpona yo mais kosala eloko oyo eza malamu mpona bato te yango kaka ezalaki conseil ya moulier vencedor aopesa bino na journée ya lelo bolanda conseil oyo ekosunga bino ekosunga bino na vie botalaka bato te nga la Reine Nzinga tala nasala makambo na nga natalaka bato te yango nayesala bino nga na partageaka balive oyo ezotia ba in place na partageaka balive oyo ezotia stress te na vie ya yo moto osalaka na yo mosala moko ya bakoko me bazodécourage yo oyo mosala na bosimbaka bakaka mindele oyo mosala na boye bazodécourage yo yo moto osalaka no mosala na yo ta mosusu kopangusa babiro kopangusa soki baklasse bazodécourage yo oyo bino bokenda kosala misala batoilette kopangusaka babendaka bandako kosalaka boye
connecteur yeso banini baso décourager bino yo petango oyoka bongo okoti na live moko otiki okomoluka musala mosusu musala nyonso na poto za musala kindumba kuta na poto batiango bato na bango basala bakindumba kuna baobenga ngo musala magenga eloko na la reine Nzinga. En tout cas na vie nanga jamais na weko pouye musala wana jamais ça na mutoki na yo polesa bana na yo polia yo moko eleki mais musala nyonso eza musala bandeko nanga mais bino bato boza na Afrique musala nyonso eza musala soko mona eloko satekesa meme kiboyi na kiboyi wana okolesa bana na yo okosomba plante na yo okomilatisa mpe yo moko na kiboyi wana musala mabe na mokili eza kaka onga azoba kindumba wana vraiment na puya yango te eza na bato bakopuya omenga la reine Nzinga te mais otanga misala nyonso kiboyi kinani sala ndeko kolanda bato ba réseaux sociaux te bafiaka buzoba o musala wana nga asalaka te o musala nga boye meme oya na poto banakala mabe eza wapi eza na mingi baya na poto bayekola mpe bamisala ebele na mitu mais suka yango bakenda kosala kiboya ebi combien de bato baza na diplôme na mboka oyo combien de bato baza na diplôme na bamboka oyo me misala eza te mais ntango toleka na baréseaux sociaux toyaka na baconseil ya bien bamama nanga bapapa nanga na ofinga bino te nalingi bino mingi mais toyaka na baconseil ya bien ovandi esika ozali banda koteya soki ozosala lokola la reine Nzinga azosala lakisa baninga na yo tokendaka sport mpo eza bien mpona basante na biso ezokimisa maladi ebele na nzoto motu mpe azalaki kobela na ndako avandi atali amoni la reine Nzinga makambo alobi ese ya solo tikaka etambola kota banzete nata nano ata mpona 2 mois tika nakende na sport nata nano ata mpona 6 mois na maladi ezotungisa nga omona ozwi mpena solution na maladi na yo oyebi ake wi molie vencedora alobi makambo ya solo mais soki ozolanda kaka bato bazodécourage bato osala so eloko te ok yonga na bombela ebio nasala sport donc nasali ya 12 minutes na eloko oyo otambola bwa 12 minutes nanga c'est bon sikoyo na osala yango mwa plus de 1 heure de temps nsima nake sala susu nake tombola mabende nake tombola mabende mwasi makasi ntango boyoka la reine Nzinga mwasi makasi molie vencedora aloba yango na ntina na mpe ya mwasi makasi ok tombola mabende oyo bino bookima la marraine akuta kende na box la marraine soko lande na box atuti yosi la reine Nzinga mpe soko ye mwasa mabende aotuta yo ok naopesaka mbote na bajournaliste nanga nyonso Francis Motechando garçon de luxe kalaté après Yannick masolo à partir Angola tambusa kaka ti bafanatique baozela après naopesa su mon frère Fabrice Lolo Toma pambote ok nalingi bino mingi nakima siko mbango po awe ezaka osali likolo okimi osali okimi omoni unasali deja yango c'est bon bayo la aye mama oyo ayebi kofana na bana mama malamu tala evandeli na ye mwasi ya motema pembe maboko pembe la reine Nzinga mama oyo ayebi kosolola balobi tosabone biso nyonso na kati ya chaîne na biso soki orate etali yo o nayokaki te o namonaki te tala ye wana mama kitoko evandeli malamu la reine Nzinga.